Makambo wana yango tozotuna yo, me toyebi ke bato mosusu balobi ke no, wana mwana na ye akende kofula ye mpo ye ntio naza leader, me toyebi te. Bakolo balobi e bosa mayele vie kobenda moto te na concert ya Arena oyo ezobetama kuna na Genève, na Suisse. Nayebi te, selon yo, oza déjà artiste, oza créateur, oza moto ya masolo. Nayebi te, yo ntioni, selon baforce ebimaki mpo na yo, ese makambo nyonso eleki mpo na surprise oyo balinga asala ya nzo na bima na concert ya Genève, ese akobenda moto te ndenge abenda Marie Paul? Ese vie ekosimba te, ekosimba te? Vie aza contre affaire to ndenge nini, po toyeba makambo? Paka omoni makambo mosusu eza bien te. Omoni bato ko baoyo ensemble. Ozonga, faut respecter bango. Wana le roi de la forêt, mpona respect oyo ya biso. Tona omoni nga so nayaki Ferre, soki nga nayaki Ferre, mais na ndu ya Adidas Arena, ninga abengisa ntsoni. Bien, mpo kasi Ferre mwana ye wera so bien, olobi bien, yesu. Na ndenge ape omoni gratitude ya mabe, ozonga kwana yango. Ngai nga olinga bamisala internet te, mpo abeta ngai ekomaka mosusu. Ngai nga wera trop, nalinga mpe Ferre trop. Kasi papa na mwana te, owera mpa alingaka mwana Ferre. Omoni ya sheta, ozonga kwana, aza pe na ngai, ozonga kwana. Mais selon Pardon, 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 ozonga kwana, bamanquement bamaka awera, ce n'est pas bien. Ozonga kwana, wana bamanquement. Et puis azopréparé bapoto, azopréparé moroto ezoya. Ozonga kwana, tosola pembe. Bien. Ozonga kwana, Ferre moto abeta bandule na ye, oyo asalaki basport, ozonga kwa tomona. Boya boyeba noko mpe natala. Mais Ferre asala clip moko boye, atia figurant elonga wera. Esala faux, ozonga kwana. Ve jaloux. Ve jaloux, ozonga kwana. Mais normal, toyoso nango te, mwana bani, mwana ye abimi père na ye. Nalanda makambo wana bibo zulari ya biso kutu bien. Ela meti ya mama ya bana. Merci bien. Alingaka na boka. Ah oui, Caprice Watalo. Merci. Zulari ya biso kutu bien. Hidalgo Watalo, la femme de Paris. Merci. Bagolwa otika nzone apema azali mpe ya meitro. Bagoloa bis bis. Bagolwa otika ya nzone apema azali mpe mingi ya trop. Voilà, merci bien, on est toujours là, c'est l'ambiance avec les artistes. Toyoka bango, toshite na bandeko nyonso na ngonga oyo ekomeli bino na Europe, na Afrika, na Océanie, ndeka ezalaka serviteur na bino touché alinga alinga bato nyonso. Yango lelo toyeli bino caricature ya masola, ndeka tosalaka toujours na mon réalisateur, l'ingénieur Babu Mobala Mwindo Mwinda Ngolo Mbebo Rose, so aseki mino pembe lokwa ba ivoire ebotaka pa Nathalie Mutombo, mwasi ya pembe ya mbija, telemi boye, bamutuka ezosala barsida, respecte bandi na yo Nathalie Mutombo. Yango wana, pourquoi pas tobosani na Caprice Watalo na kati ya Paris, la femme de France, mwasi ya pembe, Nzambe asale na ngonga na ye, abeteli dodo ndo famille Watalo ya bino. Yango wana, pourquoi pas na Hidalgo Watalo, famille Watalo, bozala wana kati ya Paris, France. Nalinga bino mingi, bopartage ba émission oyo Vérité du Cœur. Lelo tokolobela nini? Toye mpe na masolo. Masa na nga aza na banda na Karichou, espace oyo eza ya sere na biso Karine, aza wana, ayebi ndenge tosolola yango vraiment. Kodome ezala wana, oyebisaki Jani Férocité na Angola, ayebi masolo yango ndenge ezalaka, ndenge tosolola ba Facebook na banini. Pourquoi pas na Polino Mavinga, famille Mavinga, Mav Mavinga, prête tour du monde, moto amema bato ebele na poto. Polino Mavinga, prière matinale, soki bana bake vraiment ntongo na prière te, Nzambe asali te, nani ya kosunga biso? Olingi okoma papa lupango, mama lupango, contacte Nana Takaza, esepelisa concession ya Nana Takaza oyo asangani na président na république ya mboka na l'état, et puis na bachef coutumier batekeli mabele malamu, moto akokanga yo te, akobotola yo te. Contacte Nana Takaza, okomi mama lupangu, lupangu na $350 oyo eza na promotion, et puis lupangu na $1000 koto ya Prince, lupangu na $250, $250 ozwi lupangu na yo na moins cher ya ba 20 sur 20. Contacte biso vraiment, tozokotisa déjà artiste na biso. Nayebi ke non, soki napesi sukali te, vraiment panke eza toujours na bololo nyonso, eza ya kokoka eleka te mpo ekende na biso na sucrière te. Vraiment, Nzambe esunga bato nyonso baza badrepa, bato nyonso babuka na makolo, ba ss, bato mpe bazobelela na badiabète, sunga bango na nguya na yo. Tobosani te mama Gerda Kidinda Isaba. Yesu alobisi baba baba alobaka te, bato basambelaka te, bakomi kosambela mpo na mama Gerda Kidinda. Mama, yo oyebi ozopesa bato bakara. Merci bien là, bosabone toujours na Kin Makambo TV. Nde nayebisaka bino, bandeko nyonso batalaka chaîne oyo, bolemba te. Toza na baartiste na biso awa, bozomona bango baza wana, bango kose présenter na manzaka. Aza wana moto abetelaka biso guitare, moto apesaka elenge ya misiki, po misiki evandaka mpena na guitare, mais maloba oyo ekobima na bacri, yango nde epesaka kindoki wana. Manzaka bozomona wana, donc aza wana. Bango moko bakose présenter, moto ya moto na nkombo na ye, mona moto akoloba, kosolola makambo ya bavi na ye. Mais lelo oyo toyambi star oyo ya mobali oyo ozomona a moyembi monene ya mobali ya mwindu, moyinda ngolo, bonga na bakombo te ya babouche mo ya banoir, akopesa bacoureur na ye take moyindo. Bonsoir ndeko nanga, bonsoir star. Touche bango, touche bango, kalamba eyambiaka. Kalamba etaka mosala na biso, tozobonga, tozotambola mosika mosika. Plaisir ato navanda ye to na palin na méchant mabe, navanda to naota bayuma, bon, so bayuma mwa mille excuses. Ozo comprendre, eza TV, nga na responsable déjà, ozo comprendre. En plus na mwana mama, ozo comprendre, osurataka kotya moto ya place na ye. Navandi ma na palais, namoni mabo touche les guerres na ndenge ya fote, na ndenge ya fote ngo mwa santimaki jeki. Donc soki tozali bien, donc selon ma génération, ba 5e génération ezali, et puis baleader to bazali oyo babanda masolo. Donc osentir ke bato bazosakana peut-être na génération, to osentir ke bato bazokende bien te, po lobi otali, olobi nayebi te. Nalobi kutu te bato basaka na génération baya baobose ozola vérité. Ozomoni Congo, bamise baya ebele, ozocomprendre. Omoni miso ya lelo eza délivrance ya vie nanga. Bien sûr. Ozocomprendre, ya délivrance ya vie nanga, parce que navandi trop. Bien sûr. Babaki na baplateau, nga na créateur, nga koza 5 générique na mboka oyo Congo, ozocomprendre. Nga na motu wana eza ya oluka te, ya nini te, ya mbango te, ya oluka te, naluka bamusicien mo na nsima te, ya likambo Nzambe apesanga, ozocomprendre. Nasali bacri, bamusicien minene ya mboka oyo babwaki yango, ozocomprendre. Merci, toyaka na guitariste wana manzaka Timao. Nalinga mwa Chimaro. Parce que osala bien, tokaka yo manzaka, mais Timao aza, tozoya bandeko na biso wana bozomona Timao. Bosabonner toujours là na Kin Makambo TV, ingénieur Babu bana boni moto afilmaka biso. Toza awa na ndeko na biso artiste babengaka ye Noir Bouche Noire. Ye moko aza wana, akose présenter ndenge azoya. Asala bacri na ye ebele na mboka, bazwa bacri na ye, babongisa yango. Bandeko na ngai, natelemaki liboso ya Karishu, nazalaki wana, nazokota yango, baartiste nakotisa bango na bango na plateau. Tokomaki butu, toyembaki bato ebele, mais baartiste bayaki avant. Mais mpo na art na bango, abe aza na kanda ya koloba vérité, kanda ya bato te, ya kofinga te, kotomboka te, mais kanda ya vérité ya art eza na nzoto. Bino moko boyoka ye selon masolo asuka lekoma munga te, ntina eza mela wana lipa, toyoka ye mpo esala mwa bakirage. Sikoyo nayebi te, wana tozoka déjà kindoki. Sikoyo babiloko nini oyo osala oyo bayiba, oyo bango bana monde entier bayeba, mwana mokili bayi mboka bayeba musical, bato balingaka musique, bato baza bamoureux de la musique bayeba yango, et puis na babiloko nyonso koma, parce que koloba na babiloko bato basala, bato bayeba peke ah oyo toyebi yango neti biloko nini, et puis opesa banani bacri na yo. Mais lelo oyo bawanga na yo, batika yo, mais na comprendre te, babisi yango oza na hotel moko wana, mais yo nono oza na orchestre te, mais vie moko asimbi, ozosunga yo. Explique biso banani bazo bacri na yo, mais bandima te. Paka paka paka, nayebisa yo paka na paka. Donc seke nana méchant fort, kotanga nkombo ya ba musicien po bazo batinanga na importance te, pardon. Pardon, amona bato ozomona atambola na nzela a responsable, bato baomonanga na te, bao bayebi nga, ozomona bayebi mpe nanga nde na ozomona kobwaka bacri na nga oyo bato babwaka, ozomona eza danger te. Ozomona naloba yango awa, mitema ya bato mpona po babwaka baplan na nga, bayebi, ozomona nga abanaki. Boneti bakwa bacri nini? Pardon, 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 touché likambo nazobeya très très nécessaire. Nga avanda na kili, ozomona liko abwaka na maison mare, abwaka na quartier la te, na baorchestre tuki iko alekana, ozomona. Soki otuni bapatron ya baorchestre wana. Bayebisa oke non, Kirikou c'est un créateur, ozo comprendre? Donc navanda na Kirikou, kovanda na etama ya ebele ya kovanda mana ya dododo ya likemba. Parce que ovanda Kirikou, mais Kirikou abima tomona basala mo manini, mais yo oyebani te, bayeba yo, yo osalaka bacri. Kasi yango nalobi, yango nalobi très bien. Po bana poto bayeba yo, bakonfi. Yango nalobi très bien, émission na ngai ya lelo eza délivrance na ngai. Yesu! Ozo comprendre? Navandi na palais to Nzambe ayebisi nga, bipeti na ngai grâce, mpona komona ngai grâce, nga na ngolu. Ozo comprendre? Bakushe wana ye na nsima, banoir wana. Donc bamasta na nga maya. Mais tomoni mpe lelo olateli biso babaraba, donc islam na ndenge kaka Ramada, c'est masola. Ozo comprendre? Na yango olobaki mama Marie ya la Sainte Vierge, mama keso yatalaka mama. Mais sultan ekipaka te. Yesu! Sultan ekipaka te. Bavie Jésus balataka mpe basultane, ba 12 apôtres balata basultane. Donc sultan ezaka structure. Eza structure, ozo comprendre? Nga nde eleti sultane na nga mpona kenda yo, nakoki mpe pai na Saint Michel, nga na Saint Michel. Bataliki ya motu moneti baraba ya koti na ye, ayosemela Nzambe, Nzambe aka moko. Elamba, ozo comprendre? Biso bachrétien, mambo elamba wana ya logique, ozo comprendre? Est-ce que bayimboka, explique bango, bana ya Kin Makambo TV, bato tu baolanda wana, basepela bacri na yo nini oyo déjà batotangi bakombo ya bakipesa te, bacrime déjà osala oyo mpe esala succès na mboka oyo toyokango, et puis na babiloko nini osala yango? Parce que eloko toyembeli na émission awa na mwa sens, parce que oza artiste, tomoni oza talent. Avant tokota na émission, libanda mpe tomekaka bato lokola test, biso mpe bakatanaka wana, tokoyambi te. Mais toyebi oza biloko ozela yango bongo ti, parce que neti biloko nini oyo déjà aza kovanda Kirikou, so toyeba bacri nyonso oyo Kirikou abwaka, se eza bacri na yo. Napesi kotele mbote. Kotela yo. Kotele. Lamuka. Yako nakanga coin. Yo toluka yango wana. Kanga coin. Bongo nabikaka soki natiaka bibina. Kanga coin. Ingénieur Babu e nakenda. Abandeli sete kiteli baya epasoli elamba ezolela kwekwe kwekwe, vanda vanda, yekola vanda, simba vanda vanda. Mais ekuta mabe te, natali bien, tobisi souffle eza te, moto okokanga. Mais nayoki sikoyo ya Gola, vanda vanda ya Gola wana, Ferre Gola te, donc oza no Goloa. Non, nga na Goloa te. Na Goloa te, ezalaki baminduki tosali na palente, ozo comprendre? Oh Yesu e! Donc biloko ndo bayibaka wana, bayiba ngo? Bayiba te, nayoki te bayiba, ozo comprendre? Mais tosolola te. Mataka apesi makambo. Te, kobotanga na ga wana te, nga naza nouveau né na animation. Donc seke babiloko mosusu oyaka nouveau né, babiloko mosusu mpe baplace créateur babeta, nayebi te. Yo pesa ye babill Clinton, fo totuna bo tokola bapapa mwana bakunjardo. Pardon, pardon, omoni tosala erreur moko to, ozo comprendre? Bino bosalaka mabe. Ntango bino otangaka ba Bill Clinton, otangaka baanimateur ebele ebele, mais obosana bavetuna. Yesu! Kosalaka mabe. Yesu! Kosalaka. Voilà, merci bien, s'abonner toujours na Lakini Makambo TV, nde nayebisaki bino. Yekimalumalu ezanga mwinda kumbanga na Charleroi. Animateur akwaka bongo nakola bakasi. Nanga boye te, nakokaka sentiment te. Ah, nakokaka sentiment te. Nathalie Mutombo, ah, mwasi ya mbiti, mituka esali baaccident, respecte bandi na yo, papa chauffeur. Nakokaka sentiment te, ingénieur Babu, image na foutre. Yoka. Ah. Libala bombanda kwema nalembi bapasi nyonso namona na libala oyo. Ah, ah. Coupe, coupe, coupe. En tout cas, maman Bilabel, bonne ceinture. C'est ça, ça, pardon. Balobi journaliste azokata na kati te mpo transmutation changer notre chose, okomi xo mwa mwana aza na tala, parce que tala oyo tokeno malembe, tose présente, toyebaka nkombo ya guitariste na biso, toyeba ye aza mpe na bato na ye mwa mibale misato mpo bayeba ye, parce que tomoni mpe na film Kapa ya babinisa mpe. Toyoka mpe donc Timao yo moko se présente, nayebi ke mosusu nga te yo moko nono nga mono bouche boye bakomo notu mosusu bazala banona ti kongo. Moi, bouche noire, kombo na nga eza kaka Bouche Noire. Bouche Noire. Bon, numéro tokopesa na suka na kombo Bouche Noire, yo moko opesa bango numéro na suka. Sikoyo ozo comprendre, mikolo oyo naoya baanimation ya badame. Yesu! Omona animation ya lelo. Dame, bana basi, badame. Te, naotume libala bombanda kwemanga na chou 3 points. Après na ye bapasi nyonso namona na libala oyo, nga nalimbaka nga na animateur, nakangaka te na animation lokwa balion. Après na ye susu, après na ye longange ayela baganza kulu na Chimao. Bon, ça va, toye wana nzela star pardon. Chimao, tozoya, tozona mpe Chimao ase présente mpo eza émission, bacomprendre ndenge bato moko moko bazali. Akoko mopesa makambo po émission eza mpe ya yo, yo nde moyembi na Timao mobeti manzaka ingénieur. Tozono Timao, bonsoir ndeko nanga. Komono nani? Bana Poto bamona, bana mona te, tala bango kuna. Chimao. Wawa apesa mwa mbote na bato. Napesi mbote d'abord nano na Kinshasa mobimba, bato nyonso bazali baotalanga mosala, bato na ozalaka na bango mobimba, donc bayebinga deja Kinshasa. Nabosani te mama Chantal Kazadi. Mama Chantal Kazadi na Paris, na Poto, France. Azosala ngai mpo azala mama Mirai Jamba. Tanga bango. Bato bazosala ngai asala nini, nazala Jojo Kazadi. En tout cas, mingi ya koloba eza te. Chimao Chimanga na bino yeyo. Nabosani te petit na nga Kazadi na Lubumbashi, leki na nga Jonathan ya Kenya. En tout cas, petit na nga boomela yaya na bino azali mama Chantal Kazadi. Chimako Chimanga na bino. Merci beti bangola. Nayebi kena wana okoki bato na yo, mais na système ya banzaka nayebi te ese ozali déjà na barythme banzembo créé quoi, ba ya basolfage osala ya yo mpe. Eza na biloko ebele ebele ya kosakana te. Yesu! Naye nafandi na mbeti afani ya plateau. Bon, makambo eza. Démonstration. La démonstration ezali. Moi biloko naye nango. Mais tokoyoka moloko foke bino mbalema star. Donc omoni ntimaka na bino esenga ye opesi makambo. Yango nayebisaki. Eke normal, yo nde sikoyo miso silika silika. Shida Ibula, mbote. Merci kapetre la mama. Babi Atuna, ozo comprendre, soldat du Christ na mobali na ye Lando. Tala bango, bamona. Mama, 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 mama zando bokaza, mama, mama, hey, mama, mama, ah, ah, mama, mama yo alongange longange ayela bakanza kuluna babotola ye chapele, longange ayela bakanza kuluna babotola ye chapele, Makanja kamata mongwele moninga na kokoka te, Makanja kamata kwanga o moninga na kokoka te, Nzambe longange ayela bakanja kuluna babotola ye chapele. Bakuluna ebandaka kala. Yesu! Na babotola ye chapele, kanga na misika. Namoni ko. Kanga na misika, beta Chimao, Chimao mpona repese bato. Merci. Ozonga bwana. Bakata journaliste, mambo eza mabe. Ozonga bwana misika, docteur Roger Kabadi, ozonga bwana président Randi Mokanza, ozonga bwana ekomi tour na biso mpe todane. Ozonga bwa moto akobangisa moninga aza te. Ozonga bwana na baplan, bana Poto bokota. Ozonga bwana esenga basoutien po torepesaka bato, baanimateur ebele baobwaka na baorchestre minene, baobwaka bacri ya bato ya mabe po kosala baplan neti biso na batime. Ozonga bwana longange ayela bakanza kuluna babotola ye chapele, longange ayela bakanza kuluna babotola ye chapele, Makanja kamata mongwele moninga na kokoka te. Voilà, merci bien. Wayaka bakanzaka matami ngwele moningana na kokoka te. Bakanzaka matami ngwele nde nayebisaka bino kiaku kiaku kiangani kiangani batuna paka bango na peleve na bao nde nayebisaka bino si ya baosa bakulutu bakulutu bakwa solution kokila lokondo palafekato orakala nkema fongola kombolo. Donc lelo yindi oyoki ndeko asalaka babiloko na ye, bazosenga basoutien, bosoutenir bango. Mais tozoya wana pa artiste, totuna ye, toyebi te baorchestre nini déjà tambola. To pourquoi pas akendaka bateste epa baWerrason te, baJB te, baFabregas te? Tokotuna ye awa, toza na ye, mais talent na ye ndenge abimisi yango boye, bosoutenir ye. Bon, artiste, nayebi ke tozoya wana, toza na ingénieur Babu Image afilmaka biso. Ingénieur Babu aza ndoi ya ndeko na ngai, donc tata mwasa bana Babu ya tuna soldat de Christ, mobali na ye, donc landu miete aza Nzambe, donc mosali ya Nzambe eti wana. Toma. Azwa Nzambe apambola ye, akitela ye. Azwa bonzambe na ye, biso ozwa kutu idée te, ozomona ndenge Nzambe asaleli ye. Donc Babu ya tuna soldat du Christ, ozomona Shida Ibula na bande lisusu. Mais nazomona ozobwaka Shida Ibula trop, nayebi te, bazaka bato basungaka yo déjà to ndenge nini? Yesu! Mama grande sœur. Mais Shida Ibula baza déjà baprêtresse, toyebi bango, donc bayebaka dayeke eleki nyonso aza makambo esengaka ke bacomprendre ke eleki na bango. Akozala étonné soki amoni nga nazosala émission boye, ozomona elekela ye, ayebi nga na propre musique te. Yango moni na bino abatamaki, ozomona na roi ngusu, na roi ngusu soki na bino na dali. Yesu! Ngusu abimi na dali, ngusu abimi na dali, ozomona likambo se bato akende bico abimi. Mais na baoyo ozobeta, oyo bamai na yo moko obetiaka. Mais oyo babiloko oyo to eza na coffre fort, aza na coffre fort. Bazwi kwanga mingi wele kuluna seke banda nango kala po basalaka bakanza na filme wana kamata lingwale. Nakomi kochange motema. Artiste baza tozokende bien, asala bacri na ye, omoni bien na makambo ezali. Mais na comprendre te, eloko obwaki wana kola banini banini, seke oza warrior, toza Gaulois, parce que bacri wana ozosala, oza artiste, mais okende mwa tendance moko neti Gaulois, neti warrior, kota Fally Ipupa, kota Ferre Gola, toyebi te. Est-ce que mane naza boye ndenge baotala nga mwa boye? Te fois mona mwa zeti kozala Gaulois te, kozala warrior, ozo comprendre, eza yango important te. Oyo eza important nde kaka nalinga nalanda musique côté mpe ya bien ezalaka, ozo comprendre, po musique eza litoi moto eyoka, ozo comprendre. So koto nini olingaka mingi kolanda? Koto ya Ferre, koto ya Ferre, koto ya Fally, to koto ya Wera, to koto ya Chimi? Te, bango to ba bagrand, bango to ba bagrand, ozo comprendre. Non, c'est vraiment moi, respect ezali na bakulutu oyo, bapapa na biso, balegrand na biso, balene, baprésident na biso Werrason ya bamusique, baprésident na biso JB Piana. Vraiment ozokende bien, Didier Masela, puis baAdolphe, ngai napesa bango vraiment bandal longonia, respect mpona bango tu ndenge ezalaka wana. Mais ozokende bien, mais na batalent na yo eza bien na travail, mais pourquoi pas okendeki na baorchestre baRobino, oke ya baFabregas? Pourquoi pas oke na baorchestre ya Werrason, leader, donc le roi de la forêt? Pourquoi pas oke si na Sulutani, Papa Chéri? Nayebi te. Epi baFerre baza wana, baFally baza wana, mpona nini te? Mais olingi ozala yo mo, bacri na yo bayiba, tozoyoka mpango te, mais toyoka ngo te, biloko bayiba, bayimboka bayiba. Lutalanga mama na bana, talanga mama na bana o aluba nzaka. Bageto bayibilange. Eloko wana. Bageto bayibilange. Sikoyo cri wana ebimaki kitambo. Tosolongo wana. Cri wana ebimaki kitambo, mais sikoyo ozo comprendre, kitambo wana ozo comprendre. Ozokenda biso esalaka bien, otika yo kozalaka na note po epesaka artiste ya biso. Mais oyo toyokango esala succès na mboka, mais bayeba mokolo nango te. Bandeko, mokolo nango yeyo, nayebi te esalaka o ndeni na motema kini na yo osala. Bato mosusu bazo babimisa yango. Ingénieur Babu, mobali amoni moto afilmaka ngai, soki aseki mino pembe lokola botama na baivoire, nayebi te. Likambo ya te. Likambo ya te, nakuti da monda te. Namoni bazobanga bango bato. Nga na moto te wana omoni nga na anima te, omo musique eza nini oyo te, oza comprendre, nga na anima te ya tike na obanga bango, oza comprendre, bayebi puissance. Omona orchestre tout ya mboka oyo, oza comprendre. Leader oyo ovanda nga comprendre nga. Mais na bien na bouche na kati yo nayebi te. Parce que photo ye oza chanteur, toza animateur parce que mais ozobuaka loko moto oyemba oza na art. Te eza animation ya makambo okanga to bapi. Pardon na bi mosusu mpona kofinga te. Mais donc non ba Macintosh baza ba grand animateur oyebi yango. Oui, omoi koboka babi baboka ekoma deya ozo comprendre ekoma trop omoi ya mwa bwaka pardon pardon chimango ya mwa bwaka nini eboya niongo ana bwa danger te ozo comprendre mais Fabregas comme tellement comprendre da mayele na te ya yo na ba nzela na ye ozo comprendre na bwaka na ba dine oyo kobwaka eza te ke kobwaka kobwaka danger kobwaka bwa bi bwaka lokola babida ba danger oui ozo comprendre na marke na bango ozo comprendre olanda wana tolingaka ye mingi ayebi mosala makasi sport moto mozali là directement je salue aussi mama Biyomba et puis Nathalie Biyomba motema Makitonche. Makitonche tolingako mingi, oza animateur mo opesamaka po Makitonche ba mayele baye na ba stratégie ya ba vie na biso Chino Mombafu. Voilà, merci. Ouais. Baye na banzela bave juna bave juna komeka te. Mais oyo abimi kolo ba animateur oyo mitu pasi. Ti oyo baya ya fois ndeti nayoka générique ya Héritier. Mwana oyokaki Héritier, il faut beaucoup de travail. So travail ya te ka nuance ebele baanimateur baoganga te. Bon, c'est bon, là tosepeli nayoki déjà. Omoni nga alingaka moto na yo bacri on comprendre c'est qui crie. Cri ekota parce que obetela biso no ya yo toyoka parce que osola bien babiloko na yo nde oza manzaka mpo toconclure émission na biso osila et puis babiloko moko opesa bato bilengi, opesi moko badédicace to mpe suka manzaka memi biso après tosuka na biso esala bien. Merci. Mais ndenge ondimi yawa Makintonge ondimi bafilme so Tino Bafu. Merci, merci bien. Tino Bino Bende, le grand animateur, je vous salue. Makintonge eyo yango wana fe na biso mosala osala bandimi yango. Merci, yo oza créateur, toka mpe biloko no. Biloko naosala naosango sur place. Nga nasala biloko ya sur place. Merci. Ok. Bakoyebisanga babia ndenge ni créé na minute so naocrée sikoyo Chuki mwane ayaya amane wana kikoto bapela biso babob ja musket Chuki mamo amama ayaye. Wa bavila so batya ozo comprendre babob ja musket. Tuki tuki mame shida ibula dote Roger Kabadi mwana mwana mama tudi mame mama alinga mama yabane abetata kudi na nzulwe mama alechi marura nzulwe mama tangana misiga. Merci, voilà, bien s'abonner toujours na Kin Makambo TV. Babitu wa manzaka mama na ngai na malamba. Elobu, ouais. Oza travail. Kitwe disque eza neti ndeko soki ya munoko mboka nini? Kitwe. Kitwe tuna bakongo. Ah! Yesu. Tuna bakongo yo mona ninga bapena so bajuna. Kitwe ya ndeko munoko mboka. Ah, kitwe mais animation. Mais est-ce que yo moko posa mwa biloko munoko mboka nayebi te? Oyoka nini ya te, oyoka nini mwa asalaki ya te? Bete ono te mpo nayokaka ngo déjà mwa. Tudi mama kikwere mame. Tudi mama. Bouge mame. Merci na kosepela vraiment nani manzaka. Manzaka eloko kichwadi wana bato baleli ya mboka na eke na guitare mpo to conclure na biso to sisi. Na TikTok. Omoni esaki olo ya délivrance nanga. Amen. Yesu. Lelo ya délivrance. Yesu. Napesi nanu couple ozomona couple Mbuku, ozomona couple Mbuku RG na madame Dodo, ozomona wama loki ebanda. Esa bapela dédicace to mama biso leka. Nake sikoyo bape nanga Diamond, le serpent de Moïse. Merci. Le serpent de Moïse ngana naobwaka naosala naobwaka naosala. Eza arme na yo. Le serpent de Moïse, babu ya Duna, mosali ya Nzambe. Merci. Un, three, one. Matisa, ah, mama Zudi, mame, eh mama, Jean-Willy Yabe, Jean-Willy Yabe libanga. Ay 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 ay, Christian Diore, watu wasanta ba masa. Opesa bilenge biso toluka deuxième nango manzaka zalaka na rythmique wana pesa biso. Bapesi sikoyo ote epai ya mama Jacki Bokwala, Bokwala, Roger Bokwala. Ouais, selon masolo ndenge balobaki, mokili toza na baartiste ebele. Tozotuna kaka question yo mpo na maaffaire ya bagaulois ya Ferre Gola. Tomonaki non, balobi te non, babimisi ya ndeko na biso wana, boyebi chroniqueur na biso, ke non, so ebimaki ya baaudio ya vie na biso Ncule, bazotonga Ferre Gola mpona o te baconcert wana ekotaki te. Me nayebi te take yo oza wana, tozotuna. Mais préparation ezalaki surprise oyo bato bayaki na Genève Arena, vie akobima mpo tolobaki trop non, vie banini, ndenge nini Ferre abengaki Mopao, mais mwana ye ezalaka Werrason na ndenge biso babeli Maison Mère, le roi de la forêt. Nakokumisa te mokili, boyebi ndenge balobaki bavuye wana, bavoice ebimaki, yango epousse mpe bakolo babi ah, ese vie wana na ndenge surprise dongo tosala ye na Genève, na Suisse, ese vie nde baaudio ebimi, ese vie wana aza pour biso so contre biso. Mais vie wana bomisi baaudio neti ke aboyi babilu concert tout ya Ferre Gola abetaki, aboyi bamakambo tout. Et puis vie tione toyebi ke nde bato balobaka ke non, abenda baimpact yabe na biso Marie Paul na ndima victoire. Est toyebi te na concert wana so bamemi vie, est vie aza makambo akobenda moto ya Ferre Gola te ya mwana na ye to ndenge nini na makambo wana? Yango tozotuna yo. Me toyebi ke bato mosusu balobi ke no, wana mwana na ye, akende kofula ye mpo ya ntiona aza leader. Me toyebi te, bakolo balobi e bosa mayele, vie akobenda moto te na concert ya Arena oyo ezobetama kuna na Genève, na Suisse. Nayebi te, selon yo, oza déjà artiste, oza créateur, oza moto ya masolo, nayebi te, yo ntioni, selon baforce ebimaki mpo na yo, ese makambo nyonso eleki mpo na surprise oyo balinga asala ya nzo na bima na concert ya Genève, ese akobenda moto te ndenge abenda Marie Paul? Ese vie ekosimba te, ekosimba te, vie aza contre Ferre to ndenge nini, mpo toyeba makambo? Paka omoni makambo mosusu eza bien te. Omoni bato ko bawela ensemble. Ozonga bafo respecter bango. Wana le roi de la forêt, mpona respect oyo ya biso. Mpona omoni nga so nayaki Ferre, soki nga nayaki Ferre, mais na ndule ya Adidas Arena, ninga abengisa nzoni. Bien, mpo kasi Ferre mwana ye wena so bien, olobi bien, Yesu. Na ndenge apres bo omoni gratitude ya mabe, ozonga yango ngai nalingaka kolinga bamisa internet te mpo abeta ngai ekomaka mosusu. Ngai nalingaka Wera trop, nalingaka mpe Ferre trop. Kasi papa na mwana te, Owera mpe alingaka mwana Ferre. Omoni ya Sheta, ozonga aza pe na ngai, ozonga. Mais selon baaudio. Pardon, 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 ozonga bamanquement, bamanka Wera, ce n'est pas bien. Ozonga wana bamanquement. Et puis fi azopréparé bapoto, azopréparé moroto ezoya. Tosola pembe. Bien. Ozonga mwana Ferre moto abeta bandule na ye, oyo asalaki basport, ozonga bato mona. Boya boyeba concert nongo mpe natala. Mais Ferre asala clip moko boye, atia figurant elonga Wera. Esala faux, ozonga mwana. Ve jaloux. Ve jaloux, ozonga mwana. Mais normal toyoso nango te, mwana bani, mwana ye abimi père na ye. Nalanda makambo wana. Ese eza ya solo to eza ya lokuta? Keya Joni akitisa mwana ye, nyonso otali ye artiste. Werrason nde aza de awera, ozonga awelela succès ya Ferre to aza so Wera ya ndeni, Wera de aza de awera. Banda kala. Aza de awera. Ferre akobetaka Ferre na histoire na ye, aleka pa Wera. Wera na histoire na ye, Ferre aleka pa na ye, ozo comprendre? Parce que selon yo, omoni yango ndenge? Mpo na nga, ngai impolitesse te, nalinga manquement te, eza manquement ya respect ba ve de la forêt. Obeti concert nanu, manque ya ingratitude, ozo comprendre? Mais tomonaka abengi ve Mopao aye kuna, pourquoi babenga ye papa na ye Werrason? Mais asalaki surprise ya kobenga ye nini na oyo ya Genève. Pardon, pardon, ozo comprendre, eza bagafe, ozo comprendre ke papa oyo abokoli yo, ozo comprendre, fallait valoriser Werrason na Adidas Arena nde esa eloko te. Ve na yo aoyiba moto na bia weka oyiba mpe ve Marie Paul bapalpite, ve Marie Paul bapalpite. Yesu. Botika no weka bete bashi soki ya bapalpite, ozoba bwa Marie Paul azalaki na kwa te, azalaki na lupemba te, lupemba babotamaka nango. Ouais, merci, merci, on est toujours là, artiste na sepeli. Émission so ezala vraiment ya polémique te, mais yaka na vérité. Mais na biso okende. Ngani bataki weka te. Eh, wa papa biso. Ngani bataki nsoni te. Baka tala te. Nalinga bataki nsoni te mpe wana. Ekiwa bagoloa. Manzaka, mema biso eloko moko boye, mema biso kitoko po to conclure. Ingénieur Babou Image, la foudre tokoya na biso. Sikoyo nakoka crime oyo boye. Yana yaka ndenge ezaki champ. Ah! Ezaki champ. Ah! Wawa libala bomba libala bomba te nini o? Yesu. Zela, pardon. Pardon. Eh, ezaka yaka nini? Chimao. Yo ndo pesa na bato yango. Ozala na bouche ya nde po yembaka mpe chant mais animé. Yo oza art, nga na sentiment wana ngo. Sopesa mokili bayeka eloko nyonso epesi bango na mwa kili moko. Po toyeba ba chasseur. Chasseur pesa makambo. Yaka pardon Chimao, pardon. Nakomi kochange motema onakabi motema. Wana world kobokola mwana ya mbanda masiko ta sikoyo ta sikoyo ya crise. Animateur sikoyo atyango na cri. Kende yoka moti baosela batala ti. Nakomi kochange motema kabi motema na satana. Ingénieur Babou fozwaka timaka mpo moto obokola mwana mbande keba yo bokoli elima sika misiki sebata koma bilelalela tala bango bakangi bilongi balingi kolela tu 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 tu. Hey, toki kaka na bandeli nakomi kochange motema nakabaki motema na satana kobokola mwana mbande keba yo bokoli elima atika misiki sabata koma bilelale eloko ya kwanga wana ya misiki eloko kuluna bakanza makambo. Bana poto, nimero na ngai yango. Pesa nimero na wana. 243. Merci. Ozo bazwa yo ebula. Donc 85 388 211 3 na suka, plus 243 85 200 200 200. Kende na cri bongo après numéro oyo baya après. Longange yayela baganza kuluna babotola ye chapele. Longange yayela baganza kuluna babotola ye chapele. Makanjaka madama ngwele moninga na kokoka te bato bino mapa bapela so badika mubajao oh, na yesu libala bomanda bwebanga na lembi babasi nyonso namonaki na libala oyo. Ah, ah, nalembi. Ah, ah, na yesu keba mama na bibo sulari ya biso kutu bien. Ela meti ya mama ya bana. Merci bien. Alingaka na boka. Ah oui, Caprice Watalo. Merci. Sulari ya biso kutu bien. Hidalgo Watalo, la femme de Paris. Merci. Bagolwa otika nzone. Ah. Apema azali mpe ya meitro. Bagoloa. Bis, bis, bis. Bagolwa otika ya nzone apema azali mpe mingi ya trop. Ah, bon, il y avait Voilà, merci bien, on est toujours là, c'est l'ambiance avec les artistes. Toyoka bango, bon, toshite na biso déjà. Longange yayelabaganza kuluna babotola ye chapele makanjaka madamangwele moninga na kokoka te makanzaka madamangwele. Eh, Manjaka, eh. Dédicace. Bagolwa. Eh, toza wana opesi mwa dédicace to mpe tozwa mpe Manzaka azaka na rythme azobetaka. Voilà. Eh, tolingi tosisa na biso déjà. Donc sikoyo. Merci, obwaki bato na yo mpe Manzaka abwaki mpe ya ye. Voilà. Eh, mpe toso lisolo yango. Ouais. Sikoyo nani naexplike banoko. Ouais. Bouche noire. Mama alembe mama nakota te mama alembe. Wana oboka lokola mpe na biso nga na bakashe ebele. Yo kolakisa ngo nde bato bayoka yango, baojuge nga te, bakoma te. Sosa eloko te, baoloba sosa bien, baosepela. Suri mama tsukiri ngengele, bana Paris boyoka. Suri mama tsuri limbengele mabo longange ayela bakanza kuluna babotola ye chapelet, longange ayela bakanza kuluna babotola ye chapelet. Kali nzoko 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 nzoko, kali nzoko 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 nzoko. Eh, mama na vivo Zulari. Wapi wana, merci bien. Vraiment, on est toujours là avec ingénieur Babou. Tozwa mpe guitariste na biso, abeteli biso pour mokinza nzoko na yebisa bino epanza zamba. Nzoko epanza zamba, marke tu elibanga kikoso emona mingi ndenge nayesaka bino bosaka. On est toujours là, babi Caprice Watalo, femme de Paris yao yango wana, mama Dolonianga, mama pasteur wumela na kati ya London City. Tobosani te mama Suwa, papa Suwa ya bino yango wana. Esukaka bongo, toz avançons, tomesani bien, tozokwela biso tozo sikoyo. Moto apesi biso bilengi ya après tosongi lisusu epai ya ndeko na biso selon badédicace. Olobi pardon, eloko nini lisusu? Ya problème te. Masalanga Gucci Matera masala, pardon na kati. Ya problème te. Limbisa, limbisa, limbisa paka paka, nalinga répondre paka paka. Merci. Avancer mpona r. Mbiaka mundanga Gucci Madera. Ouais, Gucci Madera. Donc ye wana grand prêtre, moto asungaka ngai yo nakotika bango. Moto asunga bandaka lobwaka yo te mwana tika oza bato ebele. Sikoyo moto asungaka yo, osala erreur, mais akobwaki, asepeli, aotindela mwa 200, 300, mwa ba 1000 $. Merci bien. Na nayebi te oyo tozongela yo, toka mpe mwa dédicace ya ndeko na biso abeteli biso manzaka, abwaka bato na ye, babase na ye esungaka ye, oyo esalaka ye vivre, et puis ndenge abetaka guitare na ye oyo ase retrouvaka ndenge nini. Papa na biso manzaka, maloba na opeso micro, maloba epa na yo. Merci, loba, mokili oyoka yo, Tala TV. Asepeli makasi fort na émission ya. Si avec Michel Linga, mwana mama. Mama, donc journal lelo mpena toujours dans les bancs, nasepeli fort makasi, mais napesi mbote toujours ba na bamama ya ngai. Bamama libota, mama abota biso wawa, famille. Napesi bango nyonso basalamu. Tanga bakombo na bango. Oui, napesi mbote na Chanto Kazadi. Chanto Kazadi, famille Kazadi. Kazadi oyo azobomba ngai kete. Mwana Nzambe apambola, azanga te. Fo bamola azwa mama Chantal boye, bozwaka na Paris, na Poto, France. Nazwi mama Mio eza Gamba na Belgique, bango nde babominga na mingi oyo soki ngai, bango nde batala na ngai, bango nde babominga. En tout cas, Nzambe apambola bino, mwana na bino azali toujours dans les bons, azali. Bakozwa ndenge nini? Babenga na numero wana, babenga numero ya l'émission to na numero na ngai, bazwa yo so bana quelque chose ya kotinda yo, ya koaider. Bamama bazali wana, ntango deja azali awa, makambo nyonso. Oyebi nde bokutanaka. Ntango deja tozali deja na kati ya makambo, azoma kete mwana bango azali asala mosala, fo tosoutenir ye na mosala wana, mwa mike mbongo, mwa baprière, mwa banini, tosoutenir. Merci bien, vraiment manzaka, tosepeli. Nani lisusu? Nabosani te, nabosani te, en tout cas nabosani te. Loba kombo na ye kaka, obosani te. Mère Mado Madova. Mama Mado Madova, prêtresse wa mama Madova, nayebi mare libanga eyokani. Toujours aomela. Nani lisusu atutia moto alese? Arobas. Arobas, merci bien manzaka. Déjà tosepeli eloko osali. Tokoyi mpe na artiste mosusu toyambaki awa, bouche noire, bouche rouge, moindo, moindo, bangolo, bangolo, bayindo, nzete moindo, abeta mwa badédicace na ye, asukisa, apesa bambote ya bato na ye. Eza émission bayambaki ye na guitariste na biso manzaka, et puis esala bien, et puis apesi bato basungaka ye, alobi oyo posa na ye, bato bakosoutenir ye, peut-être akosala pa album mpo aza créateur, asala biloko na ye mpona akela bokese te. Toyoka ye selon masola. Ouais, wawa. Bana ki ya oloba kuta. Wawa TV yango eyeli yo mpo to mission esila. Numero na ngai nano. Pesa numero na yo, esala bien. Mpona kozwa 089 085 388 211. Mwana suka. 081 085 388 388 suka nanga kuna kangi yango. Non, eza bongo te. Bon, yo betango bien. Yo. Donc kende. Kosala na émission ya blague te, natoka fort. 085 388. 211 3 na suka. Numéro na nga yango wana. Donc so obeti, soki ya libanda, wa libanda, opesi, obeti plus 243. Donc mpona kopesa bambote bana poto, donc ngai alobela te na art na nga, mais moto asoutenir nga na liboso aza ti po amoni ke na Elysée natumoli ye mosusu na émission oyo, excuse nga, eza TV, po amoni ke nalobi malamu, mwa baencouragement, mwa baconseil ekendaka mwa vrai, parce que oyo eza TV. Donc ya koloba trop ya te. Oyo eza premier épisode, deuxième épisode sikoyo na omema bino sikoyo na mboka na nga mpe. Donc naolinga nabeta mwa eloko moko boye, mwa basoutien, mambo ebele ebele kaka ndenge ezalaka. Donc Papa Diamond, Roger Kabadi, Carmen Ngadi, couple Mbuku, couple Bokwala, donc couple Bokwala na bagrand prêtre. Donc napesi bino insecte na bino yango oyo ozonga Marifa à Londres, mare ifanto yeyo batri ezali, mais moto aotyanga poa na minute oyo aza te. Orchestre mpe oyo amoni ke bana besoin tosala générique, bwana baplan te, leader conteste no ngai na obwaka nanga baplan, napesi nanga baplan, napesi nanga ndenge ezalaka, ozwi makambo na yo. Na ndenge mabe te, nafingi moto te. Vrai bane na bwaka de cri oyo, pourtant bacri nanga babwaki ebele, bato ebele, baanimateur ebele bayebi naboyi na ngai tokutana banzela. Pardon, ngai na responsable. Donc Daniela Meta, mama ya bana, donc merci mama bana bana. Tobosani te mokolo. Fredi Mokolo, prêtre asalaka mpe asungaka mpe bamisien. Fredi Mokolo bongo, Choisi Matata na London, akitaka ntina Angola, asungi sujet na biso matanga Tiani Faya Tiani. Choisi Matata prêtre. Choisi Matata prêtre, Choisi Matata prêtre. Choisi Matata di prêtre. Ah, moto. Voilà, merci bien. Balobi a pena totika bato tu basala.